Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Enzambiame unkuluza umpila mpasi zituzungididi nyakufamena muzingukyame enzilange onzambi tombanga enzambiame unkuluza mumpila mpasi zituzungididi yavuvamela muzingukyame enzinange onzambi tombanga enzambi amesefukamene basizamenge yezeyezo undoloke mumami mambo efumu yasikila munzwaku yavelela undoloke mumami mambo efumu yasikila munzwaku yavelela enzambiamesefukamene basizamenge yezeyezo undoloke mumami mamo efumu yasikila munzwaku yavelela undoloke mumami mamo efumu yasikila munzwaku yavelela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Na mokolo ya le 6 avril, okoyoki kolela na biso kati na nzembo. Tata Nzambe, mpo ete biso bato tobonga lokola ezalaki mposa na yo, otindelaki biso Mwana wa Yesu Klisto mpo ete bayebolakanaki makokana. Nkolo na biso Yesu Klisto, mpo ete biso bato tobikisama, ondimaki kufa ya soni. Babakaki yo na ekuluzu elongo na miyibi, moko kati na bango asakanelaki yo. Kasi ozongiselaki ye liloba moko te, na ntina ete olingaki kosala kaka maye boyokanaki na Tata na yo, mpo ete moto akoka kozwa lisusu esika kati na mitema na bino. Manso wana masalemaki na ntina na biso bato mabe. Toyebi na bolamu ete bolingi kozongisa biso bato tokoka kozala na yo lisusu elongo kuna na lola, esika moko na basantu ba yo. Liboso ete omata na likolo, olakisaki maye majalaki na yo epai ya bayekoli na yo. Olakisaki bango mposa na yo mpe otindaki bango bakende na mokili mobimba babongola bapakano bandimi. Molimo Santu akokita mpe akozala na bino, kasi bokoyeba ye te. Maloba na bino manso, totangaka yango na Mokanda mwa Nzambe. Na mokolo ya le 6 avril, Tata Nzambe, Nkolo na biso Yesu Klisto, na yo Tata Molimo Mosantu, toyebi ete tozali babungi liboso na miso na bino, pamba te tosalaka maye bolingaka te mpe toyokisaka basali na bino soni. Pamba te maye manso bopekisaka biso, tomonaka yango lokola liseki. Tofukami na se ya makolo na bino mpo tokoka komona bolimbisi bwa bino. Esi tomoni mabe na biso, pamba te mokili mokomi koningana. Yango etindi biso tomeka koyeba yo soki ozali nani. Lakisa biso, pamba te mayele na biso majali kaka na bomwana. Mpo na ntina mabe na biso, tala ndenge pasi elekeli biso. Kufa, maladi, bitumba, nzala na makambo ya ndenge na ndenge lisusu. Biso tozali na ekimelo mosusu te, yo nde boma biso. Salisa biso, pamba te tozangi mosusu oyo akoki kozala molobeli na biso kuna bozali. Bolongisa biso na bitumba oyo tozali na yango awa na se na mokili. Longola kolela na biso, e Nkolo, kotala masumu na biso te, pamba te toyebi penza ete yo, Nkolo Yesu, okufaki na ekuluzu mpo tokoka kobengama bana ba Nzambe. Tosengi kimia na kati na mokili mobimba, Afrique, Europe, Asie, Amerique mpe Oceanie. Yo olobaki ete libanga moko likoki kotikala likolo ya mosusu te se ekolongolama. Kasi tomoni biteni ya mikili misusu mizali kolakisama kaka mpasi na bato mosusu. Tosengi na yo, Nkolo, ponela bango molobeli na kati na kimia oyo akoki kozala motambolisi na bango. Na ntina ete tomoni makila ma bato makomi lokola liziba na mai liboso na miso na yo mpo na komiponela motambolisi. Likambo wana ejali ya mawa mingi mpe mpasi mpenza. Tala lelo oyo bajali kobundisa biso, biso na biso tozali kobomana. Tosengi bolongola biso manso wana mpo ete kimia ekota na kati na mokili mobimba. Mpo ete mabota manso mazala na boyokani, yango nde toyei kolakisa na bino basato ya bule, Nzambe Tata, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Mosantu. O Nzambi zengia nkanu muna watu wationa yolodila ngai kekonga O Nzambi zodiasu kami kwiza ke kwiza ovanza wandiona wena yopasi muna waukadidila okuyandalanga kame onzambi zodiansiona oyandalanga mosivana bena omvwala isu ya tololwa kasi wavumbula kayo kanavo wantu bekangwa kasi Nzambi kekangwako kadi Nzambi waseloka waeto wantua. Amen. Munkumbwa seye mwana emwanda velela Nzambe to papa kisolokele lukelo Nzambe to papa dialungana kiangani Nzambe to papa diangenda kuntima Mubena batatu papa Simon Kimbangu kiangani mwanda velela Nzambi Mama mwili mariki awanga nzita nunge kimpovela Ntulenda lomba muntangu iyi Mulumbu kya unu kya mercredi Lombanga mercredi solution Mama mwili mariki awanga Tukatukotele vafule kinge widi Bidilu bya mama mosi mosi Bikazu bieto nge widi yo Mama mwili ketulenda lomba limbolo zaya Tuwidi longi mama moma wonso batulongele zola kaka isundidi kadi zola ifikanga mbiza wonso no mama mwili kutusisiani ko pasisa wonso siwamona kutia ntangu uni yeke na kiese mubeto idina mulumbu yeke awuno kia le 22 avril tuzidi diaka beto ba mama mu Ile de France mukuvutuila funda dia matondo kutusisiani ko bisangu bieto nge widio utunatina kwa tata Simoni Kimbangu kadi nge watutelavo bana bika ngenda mpasi oya kala kimpovela kwa tateno kimpovela kieto kutusisiani ko beto tuzueleta kulanda papa katutalenda ko tata mwanda velela mama mwili kutusisiani ko nge kimpovela utudidila papa Simoni Kimbangu kiangani kedia katulonda lomba tuwidi mama yoyo lombele bisambu beto tubantu kaka voyandi lombele bisambu zeyi nge tata mwanda vela keti nge nani papa Simon Kimbangu kiangani nge mosi wenda kuna kwa mama Dina wenda basadisa mumpasisa wonso se na yani bete putuzidi bafuluki mama mosi biso mpasisi tuzungidi muzinzezo to mumabakala mubana mubantekolo mubeto kibeni nitu itatoka na swa mama kutusisiani ko tukulombele diaka watusadisa bisambu biyokele bafuluki nge widi yo musa senka ya dibundu tata mwanda vela kutusisiani ko ngolo kikesa tulombele twakusalela mukeleka twalanda kaka mu mawonso nge utakututoma zola isundidi mawonso no kenda za kutulombele za yala bafuluki tuka programme yetu yantikidi ekuna mbanunu tukubokole bino basatu banlongo lwa kulumuna mwanda vela tukaunu ya kwelemvu muzola kwa bino batatu banlongo seye mwane mwanda velela tulombelanga mawonso no amen. Amen.